toutes, bonjour, bienvenue déjà dans votre émission hein, Micro Libre avec moi, Jemima Ibé, les gros bébés de la presse congolaise, la femme riche, la beauté femme, maman Mokonde. Alors je suis là encore pour votre numéro euh, de Micro Libre ensemble avec mon cordon et Kibumba qui est derrière la coordination. Nous allons, je crois que nous allons passer des très beaux moments ensemble et puis nous allons régaler. Alors je suis encore avec les amis de Héritier Watanabe parce que eh, Héritier Watanabe, pas héritier parce que tu as trophée et puis PM et meilleure chanson. Bana bana pe ya ba fan na ye ba master na ye ba bino tokolala te par rapport makambo oyo ba toucher leader na biso Héritier Watanabe ndenge Gloria Olangi alobi lobi que eh, moto ya Héritier akebisaki ye que soki omeki na héritier osuka mabe après enlèvement eye koya alors eyelakisa ke non héritier aza derrière makambo oyo alors les amis de wata babi non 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 te deyebeli leader na biso bongo yango balobela ngo na kati ya émission oyo je remercie tous qui sont branchés scotchés sur EHP Media là je vois hein, le docteur Laurent Tumba Tienda depuis Caroline du Nord et puis je vois encore euh, JB Koumalouta le frère frère pétrolier de Dallas je te confirme Papi Voma le chansard depuis Allemagne na banana na nayebi te voilà na banana na pg na biso oui bonjour mami génie kalani nazali ishu mm. ozalaka moko limwe héritier atinditindi to atindako wapi nakende lagos bon kosokolaka elongi eh. yango omoni baketi états-unis yo soki lagos okende osuka elongi bongo kobrose okende obrose wapi kobrose alobi nanga pg okende ta turquie te ne c'est pas de souci gaga eh, te mpe ezali mpe ye moko vraiment obeti esoni bonjour Bonjour Mami Jemima, mm -hmm. ravi de vous voir. Vraiment, bon dimanche nanga ambassadeur Eric Samabi First Class Eldin Seka. Il y a 10 dollars Didi Mbinga surtout fermé il rata jamais. Mami Jemima surtout na yeli nango yo lelo na actualité ça kaka ils ont fait semblant de m'aimer. Mon sujet fait semblant de l'air croire. Nani yango wana? Gloria. Gloria na. Oloba Gloria Olangi. Gloria Olangi. Asalisi Non, étant qu'il a fait semblant de m'aimer, moi je fais semblant de l'air croire, mais quand je n'aurais plus cher, non plus pouvait sonner. Tandis que j'avais des idées, je passais aussi à la média, je savais aussi m'exprimer. Maintenant, il voulait me saluer, moi j'ai changé de degré. En deuxième degré, on va Watanabe Richie Kinawa. Wata moko. Prince Arumba congolaise, héritier musique africaine, artiste universal. Donc c'est pas comprendre, pas comprendre. Les bébés masaka de silence au mobile. PG moi, l'internet, tovandaka boye, ndeko na biso biloko olangi aleki na émission bake na hôpital na confrère na biso ya liboso asalaki na élément ivipat que elle a été agressée par des gens baenlevaki ye bamemi ye soki wapi mais avant baenleve ye ndenge alobi sikoyo badire na ye ke avant baenleve ye alobaki motu moko boye bakutanaki na metro euh, na motu moko ya héritier akebisa ye alobaki ete ye soki okutani ya héritier okomona makambo kosala yo etango baenleve mpe alobi bayebisi ke non nde oza bongo eza na 18 ketch oyo elandaka landaka landaka mpo na nsima esali mabe donc déjà deux ketch nde basi basali mama esika esika lokola 16 bino bato bozala pembeni na ye bayebi te bokaki eko wana mami merci mpo accorde nga parole vraiment eko wana toyoki te eh, soki eh, petite sœur azotya mosapi pa mwana ya bintu petite sœur sowana no bien héritier mpo bino ezala soki oyenda aza na makambo eh, de fois te mami soki omeki ah, okutana bambeyo se baolia yo mpe ebabimaka mwa nyonso tu eye a partir ya matanga ya ya nani oyo ya charlie mobutu ke non ndenge apesaki mbote te ese kopesa motu mbote d'abord eza obligatoire ndenge gog azali na charge ya kitambo ya bapaya nanu te eh. aza ata opesi mbote te héritier azali eh, c'est pas facile mami aza facile te so ye na mbote akoba noke nandimi na bonjour azala bongo bongo adi ase déplace mpo na ewa wana ye kopesa mbote esalaka te siko héritier watana bato ebele balobaka mabe mpo na ye ke non abetisa babrigasa bati abeti bato ebele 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 siko te ke non d'après des amis de wata koza parti pute ke oh non okaka mpo na kotina ngai héritier loba est ce que mamutu balobaka solo mami soki oza ami héritier ata okufeli na mombele 4 héritier oyo apesa yo 2500 dollars omelisa bato osomba mpe safi eh, ezalaka mbongo ya ye ya mosala oyo abotami nango na oyo asalaka vraiment bon retour ya papa héritier na spécial eh, trophée oyo ozwi mpo na bm lelo eric samabi azofandisa biso na 16h30 na espace karine kosangila 1000 euro baterrasse moko nyonso babomi nzala Mpo na makambo ya yo Goga, mwana ya Bintu, respect à trop, vraiment gentil. Elekisa mabe, osola mabe na ngai. Voilà, même ça question na tuni na mamba. Yo pena loba vraiment vérité. Gloire apa kokosela motema te ntango aloba bongo seke ayokaki yango mpe alobaki etokende ezali tewati kozala parokina liloba par rapport parce que monde entier eza bouge okomba retiki batango na makambo oyo alors lobango na ndenge moko boye ya sérieux que non acomprendre que tiki ye bien ou alors ayebi likambo. Merci mami Chemima pour accorder nga lisusu parole. Vraiment manzaka mampo ya yebi makambo. Yango moni nayebisaki bango les petits ils ont bouffé la couche dans l'esprit. Vraiment tant que la mort d'un frère on ne soupçonne pas les sorciers. On se lit d'un jeune, on attrape les fourmis, les les Kabanazo. Ex bozo comprendre que je me suis endormi sur militaire. Et tant que je suis un cowboy loin de chez nous, nous résisterons jusqu'à la dernière cartouche. La balle est dans la chambre. Rodrigue Kinda, Francis Dombele, Glody Dombele. Papa, lobelanga nanu makambo ya Gloria. Po français olobi wana bato ekoleka bango be wa bayoki pe te. Bon, ndeti Gloria aleki na yo mami Chimata, yo leki na impact. Ebela ba vie oyo tosala na yo mpona makambo ya EHP Media, surtout fermé siko internet. Omoi te nayeli oyo wata watanabe mosusu oyo Hero Japon bilamba wata balati carrière d'honneur. Saper na biso ye wata watanabe. Saper na biso makambo wana yo oloba te. Non, makambo ya Gloria, Gloria c'est un biscuit. C'est un biscuit en plus c'est un tabac. Ele makata marera ele mbeos. Kasi bazwaka bazwaka mbongo mpe ekiti wana. Même si bazo envier Karine ndenge aza kuna te yanga te nga mpe nasalaka boye pour que batianga mpe kanda koma na mopanzi wana. Non, Karine Mokonzi aza ya biso. Héritier amema ye poto oyo akendaki. Mais yango toyebisaki bango ex bozo comprendre te comprendre te makambo héritier eza vitesse à la fibre optique nous des consulting chef d'opération Steph Sundi. Ex bayebi te que vitesse a retiré déjà ya internet au tout ekoti. Moto ndeni ko calme. Mami petite sœur ana visionaki masolo wana me tokobandela ata mwa moko po topesa ngo soki neti oyo ya terrasse wana fo ezonga. Je salue Yadi Ebima, Iso Mobali. La fois de Panama, merci mami Genima. Namoni ndeko nanga mwasi aza awa. Yaya te kolongwa te kobola te wata bobimisa lokwa makambo oyo azoluka soki toluka alingi baketi na ye mpo bakosala ndebe etali akisa bambongo ya nayoka na suki ya bakapote ya cimetière ya baartiste bandakenda nga nayokaki susu te. Jamais, jamais kenda. Azonga déjà na janvier akomona ye. Na janvier déjà akende mosala, mosala esili na janvier déjà. Moto ya mbonda, moto abetaka mbonda. Moto ya mbonda wana obotama nango ou alo mpo okendeka na bayina wana kwa place nini bayekola bambonda mpo bando mpe? Non, nabotama nango. Nabotama mbonda ngo ya ndundundu jusqu'au ntango obeta mbonda wana idole nuna boso nga na ozela kombo morso otangi ye te. Idole na ngai Ali Mbonda. Doyen des doyens. Ali Mbonda ye wana père ya bapercussionniste ya baorchestre ebele, ye nde Ali Mbonda. Yo oza sincère nakati yango otangi nanga mpe na Jafos mais yango otangi Ali Mbonda. Ali Mbonda ye nde ye nde ye nde mpena aza la mère ko ye nde moto asimba masolo ya orchestre tout ya Kongo na Mbonda. Oui, naza. Ndenge tosouhaite lokwa Fioti Manzaka aza wana amema mpena epa wera son kuna Sara Solo aza soki kuna babengi mpe susu oyo na mbondo moto esa bien. Esa bien makasi. Osonga Fioti Manzaka keke dédicace na yo na bato nyonso baolango. Bon, bambote nanga na président nanga Mio Ndema, bambote nanga mingi na mama Lili Riana, napesi ye bambote mingi. Napesi mpe mbote nanga na Eugène Kiaka, leader ya Antenne A, napesi ye mbote esika azali. Napesi mbote na famille mobima Kitenge, Michelo Platini. Bango nyonso ti nalinga bango mingi, napesi bango mbote. Voilà, merci beaucoup papa. Kokosana yango na omingi na makambo ya Héritier Watanabe. Ozala wana? Bon, nga aza soldat Héritier Watanabe teke japonais ya carrière d'homme, basoda ne akala depuis si lelo tokontinue ka idéologie mpona Goga. Moto moko bien, aza social trop na bato ya maboma, azondime mpona social mpo aidaka trop. Aza moko ya yango yango na balobaka bato bazolinga baponisa mwana mai na makambo mabe kaka leader neti doya online yebi ete na makambo oyo nde nayebi mamjemakomasa kitoko osilisanga posa chocolat na mire ye kuti aza biloko se boka aza moninga na ye te. So aposa ti bana na ye poto bayebi aya na mabe koposa kaka bato. Senga micro, senga micro. Ambassadeur Samadi Achepanzu na Etola, Papa Roma ya Kinseka Mangwana Maketa na Paris. Oyela yango mpena papier mpenza. Eza solo ya mwana. Merci mami Jemima, vraiment l'effet casse-coupe abengi nga na ndenge surtout vraiment idéologie na Babylone. Alobi Gloire ya olangi tika na yo papa Héritier na moninga na yo parce que délégation très spéciale eza na poto ndeti baseki kipinga, baseki kuata, bapeki kipinda, babongo bonsaki ex ezoluka base na yo ya vie na yo, charge na yo na motu akoka ebele, charge oyo okoka aza na bango ya bato azomemaka bapoto mpe baorespecte ye, bazokima tika na yo. Aleki, c'est pas donné à n'importe qui, hein. Ex bozo comprendre eloko na insiste kaka wana ke makambo bosala boyeba te, tozokende lisusu mofule. États-Unis atour baobangela bino mpo koma so okoti te. Te. Kotia makele ka boye. États-Unis atour oyo tokobomana, tokolia bato magorge, manzaka, mafioti. Yango bolie Charlie Mobutu mpo yango bazali efungwama. Nayebisi yo, ana français comprendre te pourquoi la mort d'un vieillard, on ne soupçonne pas les sorciers, celui d'un jeune par contre on trouve le foudu et le manu ya lokwa bakanga bato akanda na bato maboma eza na sens te. On fait qu'une seule fois, bébé akotamaka mpe akufaka, la vie ça continue, hein. Et on a ici avec continue à mama riancer et c'est makanisi toba vitesse eza mabe alkaïda. Opesanga mwa dédicace na yo bato. Merci beaucoup mpona badédicace. Napesi président Biga ya Duge Mayemba ya Koko Kongo ya Tati Makalamba, Arlette Mafinga, chef d'opération Step Zondi, vraiment so de te Eldin Tseka. Je vous dis et je vous remercie. Merci mami Jemima cordon. Bon, mpo na petite sœur, vraiment mami atika na ye asolola bien, baede ye na vie na ye, akende ta Turquie. Oh. Aluka nzela ti bon charge Héritier aza nango yaya na mokumba na ye, asambana na ye na mutu te. Nini yango eprouve ke maître wana alobaki ke biso bayeba Héritier eza nani? Atanga nkombo na ye te. Nalongoli chapeau. Petite sœur, talanga bien, Héritier abeso bakangi nga aoya mpe abimisa ngai, naza lima wana privé ntina mutu. Petite sœur, tanga komba maître na oyo mema Héritier na justice. Siko mpo comprendre. Comme na justice apporter plainte contre inconnu. Contre inconnu. Leki na nga otie mosapi nakoba ndeni raisonne ke obotama na baleki. Héritier osala mabe makasi soki ozotelemela ye, aza bakabose te. Te, ntango mpe asali mabe makasi, yo moko rebese ke non, asalaka bato mabe yango. Obande soki olobaki no Héritier asali mabe makasi, moto oteki oteki suwata. Héritier asalaka bolamu makasi mpo alelisaka bato mpe asalisaka bato. Petite sœur, nde baconseille na famille kotia mosapi na mwana Bintu te. Mami aza na espèce amemo likolo te. Natangi parce que azwa Héritier na baklasse wana te. Mpo bakusi baza ebele ebele, baza na bango kotanga kabose siko na Kenya. Na ntango utu Robino tia boye Kenya amema bato de to a Paris, mami. Non, topesaka caution na ambassade, bazwaka 25 000 euros. Nani opesa yango? Nani mwaka? Pitié mami, caution. Pg makumwaka nga abanga koyebi. Mami, kobanga te mpo naza batelemeli Héritier oyo akomi kotia mosapi na mwana ya Bintu. Héritier Watanabe koza nosa totori na muta tembe tembe fukamaka te. Mami, tokolandela ntina lifobo. Ndenge ozalaka pembeni na Héritier, obetaka nde bamasolo nyonso wana, ye mo mpena ndenge azala, andimaka nani na misika Kongo? Na mizika Congo, Héritier andimaka Manda Chante. Jour de nuit je pense à toi, papi kake. Andimaka Manda Chante. Eh, manda chante kaka. Bongo alobaka ni mpona papa na ye Werrason. Te alobaka bien mpona Shai Ngenge na Tshangu. Te na bi Werrason. Mami aucune idée mpona grand frère otangi wana. Eh, yo mta Bien sûr. Naza ba vocal na ngai. Maître Dadi Liyoko. Eh. Azali. Eh. Bien sûr, mami. Bongo na s'impose na leka na antenne A. C'est la camarade héritier te. Papa Kinda okanga nga awa 001 pem. Bakotisa biso na kobe na diabo. Allez! Kokola kola trophée wana bokino bosombi te nde bato basomba bakoma kosomba ba trophée basombi trophée moloka biloko bosombaki Mami, merci pour accorder ma parole. Eh. Alongoli chapeau pour un spécial remerciement à Papa Richana. Mami, trophée wana ezali chanson wana ebeta kaka chant moko ba chanson nyonso eyokana te na retirade. En plus batiaka biso ah! Tia boye lelo tosuka na bumbu eh. Quant à moi, ba bon dimanche na Dorchi Makengo, Désiré Niembo, ya François Mongombe, Natif, na Bosente Maître Roli na Paris, Judith Mundulu, ambassadeur Erisa Mabi First Class, ça s'ouvre, ya Nicole Mwaka, Yesma Baoka Soul. Eh, ok, non, donc, bah, tu sais que tu non. Bah, j'ai non, ça bolongo na pato kota kabo. Je vous en prie, mamie. À vous. De temps au tani kabo, c'est Robin. C'est que tu as ba conflit ba na génération tout. Mamie, tu es na DF, Falina Ferre, H ekota na kati. Yango tozo pupola bato nyonso. Eh, toza na machette kabe. Comme un lion. Eh, Richard na bato. Eh oui, lelo kutaka fête chez lelo. Sans qu'il y ait, mais ambassadeur Eric Samabi, en tout cas, encore une fois, qu'il y a Marous dans Londres, gentil papa Eric Samabi. Ayebi te mpo nga aza camarade na ye. Ndani na sali yango. Oh, fête eza TGV nde moto TGV ezali concert 20 $. Sikoyo fête oyo kosala ngo. Eh, fête ezali ambassadeur Eric Samabi. Na 16h. Na 16h ti 20h, une grande délégation na ba couple Marley Kambu na Lyon, nde tokende na TGV oyo ke Eric Samabi. Livre sterling. Ah, donc tokozala esala alors na remercier bino nyonso mpo bomoni vraiment les amis de Héritier Wata balobaka après bango baboyaka bandimaka bato ya kondima alors bino nyonso bozalaki branché scotché sur EHP Media. Alors je vous remercie beaucoup parce que pour la confiance que bopesaka biso. Voilà donc on a bosani te na Londres, Nancy Mbenga, on a biso moko ya palais, notre sœur quoi. Ya palais ça vraiment bien et puis na moni Tilouva l'ambassadeur de Dallas, sur le temps ba kompoza tellement ebele. Mais ben kala mingi te non ça na liste ya ba ebanga oyo ba nana depuis l'année, depuis début l'année oyo ozalaka na nga bio, ozalaka na nga gentil na ba conseil na yo, na ba remarque, na ba conseil en tout cas na obosa na bino te. Donc bino boza kaka liste ba ebanga. Je salue hein donc mon cordon Ekibumba qui était derrière la caméra et puis c'est notre cordon, les cordons les plus frais comme on a fashion a bêté, on a évité. Je vous aime bien. Si Dieu ne revient pas, nous allons nous retrouver prochaine. D'ici là, portez-vous bien. Au revoir.